Chinoise ya Karine Mokonzi Moko auti kotika biso akufi azali lisusute na mokili oyo. Bonjour la famille. Bonjour la Chine. En tout cas, je crois que Binance va chino baby qui est un sangwa mawa parce que tu perds mon corps yaba. Il y a des soldats na biso, tout comme des soldats. Na zuba message presque il y a des chinois nyonso. Na tumba appel manqué à Banafisa, il y a ba Angelica Madeleine depuis Kin en tout cas Vanessa Reine. Donc na zuba ba message na bino nyonso en tout cas tous a de baba na de cœur na bino. Pour toi, nous avons tapé ça, nous avons tapé ça, sœur Nabiso, ou Azaï qui va nous assister, Biso, n'a pas de problème, nous sommes comme Nabiso, Azaï toujours Nabiso, un racosé, capé, aseka toujours Nabiso. Donc je crois que nous avons une photo, mais vu que le message est kaké belé et puis. Batba koma ke bele msu na ndota ngati na ndo fungula kana mo na ba photo capture ndenga cha ki profil ya ngala papa Feli faut continuer msu sa cha profil ya ngana mwana donc na mo na ba message mais na ndo comprendre te vraiment baby singa ki ati ki pe bana pres bani bazali tokulo ba nzamba nzamba ba ofelin ya ba ofelin. Anza mbaba vive, donc akanisa bana wana atapona kai ni mama na bango ande ko soutenir nga na ba commentaire na yi na ba conseil atasuki okanisa bango pona nga ta kanisa bango atapona mosali ni maman Charlotte donc akanisa bango kaka pona la Chine mobimba parce que ndi toluba toujours na ma na maloba na biso ni boko o epi saka bakata ngote. Donc la Chine n'a pas vraiment de cœur na bino nyonso étant que mamie de la Chine boumi kaku kolimbi sanga na vraiment désolé parce que na cette vidéo na retard parce que bino mbou bébé que là na za na France té non na nda côté na na Belgique depuis vendredi soir to ya ki pona 20e anniversaire ya Olga Kabelo ya mariage na na mobali na yi. Donc vu que Olga Kabelo est déjà famille, donc quand on a une invitation en couple, on est obligé d'être là. Donc bon, mes collègues, ils sont dans une galabine, hein, la maman, papa, ça passe. C'est bon. Mbote ba papa, ba maman, bandeko. Mbote ba rando, na ba randonnette. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mes sincères condoléances na ba chinois nyonso pe na ba téléspectateurs. Ya Karine Mokonzi, bana membre, ba mama autorité, na yemoko Karine Mokonzi. Nandenge, soldat ya monene, soldat elobi yemoko Karine Mokonzi, azala na ye, na tango ya pasi, na tango ya koseka, pe na tango ya rando. Alors, yango wana en tout cas bandeko, ezala toyebiye, toyebiyete, me foko kabola. Moma oyo yamawa ko souhaite pe famille na ye bisika bizali sincère condoléances na famille biologique na ye oyo bazali kolanda biso pe ngai pe papa robot na part nanga pe na pesi mes sincères condoléances na famille biologique ya mama na biso oyo awuti kotika biso chinoise monene combattante monene oyo a sali mingi pona Karine Mokonzi
ayebani na bandeko nyoso, ayebani na bana mambre, ayebani na banjelika Madelena, Karine Mokonzi, peza kozwa ba WhatsApp na ye, ba message na ye, awochi kotika biso. Na kanisa bolandi video ya Karine Mokonzi. Karine Mokonzi alobi yango mbangu mbangu pambate azali toujours na Belgique. Azala ki invite elobi yemoko na 20 ans ya mariage ya Olga Kabelo yango wana aza toujours na Belgique pote bape mamuke sima bazonga na kati ya la France. Alors yango wana apesi biso mwa video ya muke. Sikoyo toko zelande tangwa kozonga soki akosale la biso direct ya mulai pote tolanda soki kozala ndenge nini. Pambate na yebike batu ebele video ya muke wana bo yebite soki nani akufi. Bo yebi kombo na ye realite. Bien sûr bazako koma wana Stéphane Picard me tango mususu komune wana ezali ya rando to ya Facebook ou bien ya chinoise ou bien ya soldate. Alors yango wana tango Karine Mokonzi akokoma na kimia to akozonga na kati ya biro na ye na chateau akosalela biso direct kunande to kulanda makambu yango bien pe to kozala na matanga na biso elongo kaka na direct wana na famille pe bango moko bato ebele na sima ya Karine na Karine bayebi eloko bakosala po na ndeko oyo azali chinoise moko ya soldat ya première ligne oyo Karine Mokonzi yebiye Angelika Madelena na Congo bayebiye pe na poto bayebiye. Alors bisika wana nde tokoyeba soki azalaka na Afrique to na Congo na Afrique du Sud ou bien Angola to na poto Europe ou bien Amérique. Poti sikoyo to yebi nanu bisika zalaka te to yebi pe kombo na yete to yebi pe vi mingi ya yete to yebi kaka azali chinoise moko ya munene batu bayebi ye ezali kaka banjelika Madelena na kanisa na zape sir ou bien 100% comme tel bakoko yebaye na kombo ne normal na vie familiale comme tel bakoki pe koyebaye kaka na ndenge zalaka na internet poto yebike bato bele basololaka na biso balingaka kotya ni foto ni kombo ni koloba bisika zalaka toyebelaka ngo mingi kaka na numero ya telefone me numero ya telefone elakisaka te ke mutu wana aza kuna comme tel mutu akokozala na Grèce azobenga biso na telefone ya kini tokanisi kaza na kisasa nzokaza na Grèce. To comme tel mutu akokozala na kisasa aza na numero ya telefone ya Angola akoki kokomelaka biso na telefone ya Angola biso toza kokanisa ke azalaka na Angola nzokazalaka na kisasa ndenge moko toza pe na batu mususu tolukaka toyeba tomitunaka eske mutu yebiye azate me tomonaka ete chilelo yango wana ndenge nde kwa kufi resultat ekopesa makaka na direct ya Karine Mokonzi tokozela yeto tokozela bandeko mususu oyo bazana ba site bakopesa biso be information complet ya makambu ezali koleka soki na lobi boye na kanisa boza ko comprendre eza pasi pona koyeba identité ya mutu soki mutu wana yemoko apesi yango te soki na pesi exemple ya papa Matondo boyoka ka mungongo na ye boyoka ka nenga lobaka ata chanze mungongo boyoka ka menanu bomona mutu mokote alobike na identifier mungongo yo azali voisin nanga na identifier mungongo yo aza cousin nanga na identifier mungongo yo kombo na ekingandi aza na Facebook boye na kanisa batu bele chilelo baye bakate nani aza papa Matondo. Alors yango na lobike batu bele obakomaka ata bengyo mbala moko eza pasi po yebaye po soki papa Matondo asala ke mission chaque fois alobaka chilelo mutu na lobite bisika zalaka. Bien sûr nga papa robo na yebike papa Matondo azalaka na Ireland me na yebi nyonso ya yete. Alors bino pe sikoyo ndenge ndeko na biso ya chinoise oya utochika biso toko yeba kaka identite na ye toko yeba nyonso ya ye
tangu bandeko na iba kopesa yango po ye mwaye aloba lisusu ezate auchi kotika biso na Karine Mokonzi to na batu mususu ndebi sika tokuluka to yeba yango identite na ye na foto na ye. Alor na kanisa place wana to comprendre. Oyo ba kondo continue ko bomba identite eza problemite. Oyo pe ba ko continue ko lakisa identite eza kaka problemite. Nyonso ezali kaka tozali ensemble. Tozali toujours na kati ya monde ya YouTube. Tozaka kaka na kati ya monde ya Karine Mokonzi. Ya ba chinois ya makama ndenge na ndenge. O nyonso tolingaka pe tolandaka. Soki na michenga ina kati. Parce que boyebi na malobelaka Karine Mokonzi pe ba chinois batalaka ngai pe ba chinois balobaka ata nazali soki kote nini to nazanga kote me boyebi ke nazali affecté na situation oyo po oyo balandaka nga mingi bazape ba chinois ya Karine Mokonzi oyo na lobelaka pe mingi na ba video ezali Karine Mokonzi na kanisa tozali ko comprendre pourquoi ngai pe ezali ko tushenga po ba commentaire ba tchaka na yebi pete tang mususu ya tchaka ba pel mususu pe na zwaka tang mususu yepe azako benganga mwaina yeba ezate na sokisi awa to tikala na kimya nyoso tozela basango pe molimo ya mama na biso ndeko na biso ya mwasi yaya na biso leki na biso epema na kimya. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakomba, hein, Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba bonne, ba fa nyonso, ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupekiama. Bonjour, na papa Elengia Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chaque topo, y a poste de son JP qui a mata, a y boss, y a boss, y a ni a maya danger. Donc, on va se mettre dans le monde la Zaki. Ya boss na biso JP qui a ma, nzambe na ngai. Ba boss ba zali, Ba boss ba zali. JP qui a ma, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vous Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba bonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, na bakwalinga ke lengia komba, Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chef de chaque topo, ya poste de son JP qui a mata a e boss, de boss ya ni a maya danger. Donc on va se mettre dans le monde la Zaki. Ya boss na biso JP qui a ma, nzambe na ngai. Ba boss ba zali, Ba boss ba zali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.